lobana oyo ko lobana munoko nangese koma mulai quartier mobimba o to ça la quartier résidentiel ba yebi ke lupango e ganga ke za ka lupango wa vie et pour muta gang sera biso nous avons 3 filles muta gang sera biso kaka ndumboyo bulawayo buange posana no olali wapi et pour na bana ngo bazwaka yo ba ba sola ça ma peka na yo te hein ngana za leader à mouvement donc quand on parle bango c'est moi le leader yende mukoni 2 minutes à petit sans l'homme de petit yé en sous le lunette quoi en sous le chef d'orchestre et comme les manzaka gamiste on a bêté gamba accompagnement et DiCaprio chef de répétition mais voyez mbana non ah na changa bakere bana na nzambe alléluia amen nani mokonzi yes nani mobikisi yes acclamons très fort Jésus ce qui veut dire que tu es atteint. sur la sema peka oyo bayoka kango te ce de jouer une solution te dans 10 ans monde entier faut passer la mutu news opération zolo pour ça la pollution ya mukili et puis yaka tala ozoka pena musisa kingo ebimi musisa mutu ebimi et puis ozoka libande zo cracher mais boyema trop la pemene za ko za musicien mais yo pe ko za nzeto mike mulai okonda eza koyeba oyemba te osaka me papa la ya ono mona yo tala yo to ka solution moko o kotika bana boza malamu te samata bana président de la république bakama na ndako ya biso eleki na biyo kasi vie ile biso na kata ndako mbongo tozango za mbongo papa yebe mbongo mama za biso te biso vanto zo foto luka mutoki na biso na kutena kula to leki nanga so le simi c'est à lui petit biso ba siendo zo na biso petit ngana bandi buloka lola ba bino petit nazo yemba ba tutu bazo sepela mais le voix qui mozo comprendre petit ndeko molingami tangu nzamba keli yo amoni pa batali bito no bikela boyo ngana keli fula pesa bango mwana nga afeke oya kundimila mwana nga ndi azulu biko haleluya amen te ya papa nana ko kusombela pasteur Opile c'est ça la main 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 mwana yo ayebisa ngai film porno oyo zoki no kusala producteur yango nani et puis mbongo nana liango Selma Sabuna, maman la Kétienne, Bino bana bonji papa nous salikiwa. Bonjour mes enfants, bonjour. Comment vous allez? Oui très bien. Pour ce n'est que papa comment tu vas menga moi na lobier telle que la tire. Oh ma dit ça la barre a raison. Ah, Philippe Changa. On doit danser maintenant 2 minutes après 5 minutes. Maman libala bamekaka te lokola mungwa usava pa basi nyonso baza te baeludike ya ndako baza ya libanda mpe bazali chez les parents mwasololoka ndako ya libala oyo aza na libala akonolola libanda confusion. Irène! Oh! Irène! Maman! Yaka nano.
c'est la maille. Le ministère de Soso. Chango déjà la maille. Pour l'État est ça va pas. Mutako lambe za yo. Mama ngana ko lamba ngo. Ani baba pa nunga lamba. Ici la lamba, alamba. Lelo peut tozana na pasa to goûter liboko na yo. D'ailleurs papa na yo avant que nous soit déjà. Lelo to ko meka liboko ya Irene. Quand bien na utolo ba. Ko ça pas problème te. Ko na banga na ko ta Mungu wa mama. OK ça la. Na ko simbe no côté. Ça le ko la mama zati. Mungu wa e. Ko kalinga soso pesa makase papa na bino alinga soso makase azara mfamili. Musala on est allé bosser na bana qui na ba 9h soué comme na olinga 7h30 ngamona zawa. Le déchet sur les générateurs. Quand boss à 7h30 yo ya ka 8h. Oyo ka mangala mabe ya boss. Sala nini ngo pesa mama de yo be okenda arrêter. Boss à 7h30. Allez, yo soki mo yenge bene soki na no ya 8h. Ba yebso doit se. Voilà mon frère. Tourner. Afrique du Sud, OK. 7h37. Nayebi ke paf na etamboli na ngai 7h42 na ngatala tamu konzanda ko bonjour sale fille honte yaka yo hey Melody basobe ngayo te nisongela na malembe donc konzanda ko na ngai sa yo papa na bino solo bana yo wana solo olani na ndako te en plus fille yo banda na yo finga na autoriser yo finga et après nga na usulu muno na ngese koma pasi pona e pona finga loba na oyo ko loba na muno ko na ngese koma mulai quartier mobimba o to ça na quartier résidentiel ba yebi ke lupango e ganga ke za ka lupango a vie et pour muta gang sera biso nous avons 3 filles muta gang sera biso kaka ndumboyo bulawayo buange posana no olali wapi et pour na mibala ngo bazwaka yo bayoka sola sama peka na yo te sola sama peka oyo bayoka kango te c'est de jouer une solution te dans 10 ans monde entier faut passer la moto nous opération zolo pour ça la pollution ya mukili oza mutasoni et puis yaka tala comment yo font les gars au moins moi sur la bible yaka yesu parfait on est bien avec ndumba na tawa na bakomaka bible yo soko zalaka mwasi wana devant yo mais eloko pamba et ben solo bane ka so boudé mais le omitalaka omiyokaka o comprendre te oza nani awa olobisa abato er nyos tout vraiment ni bala ngba na choite soki ngaka na lelo na biki na so mwasi ndumba na kolala na ye mais yo te oza na lobi na cadre na lobi te na so mwasi ndumba mais na biki be bala yango baza suna ba choite tala na yebisi yo omoni ngale na mbata na ngeza ko mutakanga mina kura mbata yanga non na beta yo te et pour nous c'est la Nations Unies après ça ngai attestation pour boma moto sange bato na ngai na justice c'est là pour il faut faire tout ce ngo na quartier olingi na bato balandi yo na sima basi ya bisaleli na yo olandi wa awa kolia yo longo zawa babude ole année passée so bakangisi batije wana ekobandaki sasta awa ti popoka paka babude yo ole eloko bino koloka lokola uti kola libanda pesanga o bapesi bakopesa ozolata ondiri ofandaka na paris kolia ozolia kitoko makamusu kitoko mais kindumba yo ozosalaka na ozotuna ya nini kindumba azosala nini oexplika kindumba ozosala ya nini eza pasi oyebi ngai ko nakomi na suka mpo na yo e namoni nangi nazoba décision mosusu mpona nini mwana mwasi oyo okisa bato soni boye epuis olai na ndako te ozoya bonjour papa opesaka bonjour talo laisser autant l'air musala esiko lase na ngai ekangama na télécommande siko fo nakekaka na eza na voiture
ya mélodie ya fana ke kama na to benga de lita mala oza pa yo to benga izaka te yo fanda ka ba vraiment ba ka te et puis na tongo oya pi bonjour papa pas les canettes ko le ya pi c'est sous bonjour Ah mais non tika pas jusque là mais oui na sai Quando esperare, vamos avançar com uma câmera. Tem eu bisana como ousa de. Você vê? Na sepelico? Bana bakoli. Bana bakoli, vamos com soba bakoli. Donc maman va posa comer la tite. Non mais je me dis, comment que Olha, non, na la tina li pas pourquoi. Bana bakoli photogé. Jamais. Donc, bilo ko ñu so do yeb sango Blaise Takai, no yeb sango Blaise Lelo, no yeb sango le fait. Pour les arrêter. Mais la vie est pas blessée le Congo ils ont ça fait pour la parole. Si. Ça bonjour ma fille ça. Oh, vous êtes déjà prête. Maman c'est déjà prêt non qui classe. Maman n'a le bac papa pour nous na syllabus. Tu n'as pas pensé à déranger sur le colon ni à son tour à Kotika, on n'a pas de pesa à cour. Ou à un coco tu sors pour un syllabus au PCT. Bon, on se lève sans combien? $20. En tout cas, pour la $20 à Pambo, il y a un bon vraiment d'autres or, au sala papa na yo, aza bon moi, maman non pas à bon moi, à ça moi ça va faire. Oh maman. Rigueur. Oh. Répétez na jour. Oh demi pour wana, aza camarade na yo bien tata ya boti yo, pe ba tata ko na na ba café, bo be ka na na da. Pas la sac là, voilà sac là, $50. On se maga à syllabus ni baré, ma 10 voilà, réservant on a une semaine pour la transforme. Merci maman, merci papa. Naïveté, mon ami, ton nez où je salarié. Classe limitée. Père, tant qu'on a bien pris pour Goliath. Belle belle avec nami qui libalia, ba négligé bana. Quand mon nom on a numéro de guerre. Toi regarde ma capo. Ziki. Anga mon nom on a regarde. Papa na lati di yo ko lati di na vert. Mais ça m'emmerde. Si donc on lit. Regarde. Non, vous allez voir Antoine Mississa. Oui, maintenant, quel Mikili au Kenya? Mikili nini? Au bêta pe misiki wapi regarde. Belle avec nami qui lit. So. Belle avec nami qui lit. D'être master ya ni mulumba. So. Ah, papa. Tanga de classe. Alembi na maya. Ole manini tanga classe. Alembi. Mibali fa tanga. Moi suku tata tangi tenga na tanga na ngamingi te. Na suka eka na 6e humanité. Na zoki na nga diplôme d'état te na katanaki. Le so babana nge papa no na za l'aise. Mais mobali fa tanga. Pour les lois vous êtes responsable. Yem ta kobala. Quel comportement. Oh Gianni. Gianni, yo papa la te localité. To ke pas yo la te localité. Fais gaffe. Fais gaffe hein. Ya ngombe. Na za gentleman. Ah, ya ngombe. Bana faut bana ko comportement. Non, Gianni, faut yo se comporter bien. Là quand on est basé dans la parce que boti pe to banana ki bana mikie, to boti bana mikie, to comme le quoi ba camarade, mais il va dire tout ko là ta ko devant moi en té. Les hommes à la montée. Ya on ni classe. Pourquoi? Ah. Ça la canne de ndako za boy. Mais le ça boy. Mais le on se commis tata. Est-ce que tata vraiment on a ba costume na ba et l'on va tout. Le gouverneur il y a 10 jours, Jean Vita. Mon bana maman classe. Maman na Jennifer Vita. Ba benganga ba lobina ke no ke bana mwana mobali wana. Musique mwana osala yango te. Mais sauf côté musique, tinde pa bana ko na ye. Pas question na ndako na ngai. Et là na osonga so solution mwana mobali. Franchement. OK. Bakei. Malam na yo. D'accord.
mpo osalaka na société oyo eza ya yo moko mpo na biloko ya litoli so na société ya mutu njani baolongola yo so na papa moko oza irresponsable wananga wana te tata mobimba sika mwa mobala na likolo na yo mwasala na likolo na nga sale comportement tata yaya oke nazana lelo bavanda kabo mama na ona tata na yo baidika mpo malamu te via mwana mwasi ekoki kozala boye seke soki etekana mapanga bato nazopekiso na mwana nga mbalamba mwana nanga ezalaki boye te yo mbwa oyo buledok yo bakokamosene mpe na bio te bima bima yo na kapasité ya mwana kobebisela journée na ngai te ndako na yo lokola ndako mobali na yolikobela ngai te mama mwana suka tika bimaki naza bacourse mama ozobanga bacourse yo en plus pasteur beso tongo teni mama no soni sose kemita funa bacourse no nzambe na ngai kaka mwana moko ya mwasi oyo tala batemo mosusu bamami wata awuti opi mwana mwasi oyo nzambe na ngai kobebisa ngai libota na ngai siko ngai mwana libakela ngai susu te epa ya shaba ngai na koloba nini nde maza komi na matalité nini nzambe nandimaki te nzambe nga nazoki zemi oyo nzambe mpona mwana atungisa ngai te nazoki pese mpona nao na fime nzambe nga nakomi onao na mabanga mwana mwasi oyo lokwa azoka te na mwana na ngai tokotala na ngai maboti na ye lobi ngai na ndako na bango podo masoki motu makasi epe dokter na memaka ya boyi kokende te soki mwana na ngai sa bebi alors ke lokola bebi mama wana ye na ngai na ye mwana na mobali na ye bakoyeba keseke moyindo keseke shaba nakofunga ndako te koloba papa mabiso nde batali ndenge tokoyeba ke bavoiti yo papa ondina oboye kolinga tuta bato tozala na besoin ya vie obi yaya so monga temi nakande mati ngai nalongwa nde epa baparent na ngai estce nani tonto oyo nani oyo adérange anga jour wana antaya ko antaya aza kuna nani na nat ayaka awa bino moto mazeya na mina bana nanga ta yo habite nde naza déjà occupé ye pe déjà sa bana na ye déjà ce que baki sona suka na longwa nde na maboko baparent na ngai nakende te pa jira mako na bordeaux nakende kovanda jane mar ngautu nde naza awa ko nde naza awa naolinga nanga na longwa naozela kaka ale diango le roi de Chicago wana ozala na kezwa nanga studio nanga na vani obike vi oyo bato azoboya akozalide te vi oyo akopekisa nga vi oyo nayebi te yo nani opekisa ngai vi excusez nga parce que nazalaki na famille moko ya kozwa biloko na bango ami moto ozalani na Paris lycée matiki atindela ndeko na bango biloko yango bakozwa bolimisa mpo na retard nayoki makete ya bino ezalaki très bien malgré nayebi te soki nani nayembaki soki nani nga naza leader ya mouvement oyo donc quand on parle bango ntongo tomona bango tu c'est moi le leader ye nde mokoni 2 minutes à petit sans l'homme de petit ye anse longa linette ko anse luzolo chef d'orchestre ye komene manzaka gamise o abeta ye gamba accompagnement ye DiCaprio chef de répétition mais oyemba nanu natanga bakere moke romeko ye enfant chéri ya président danseuse aza chef te na badanseuse donc
Bamena mandat bébé. La duchesse, hein? La duchesse. Donc, pur petit, il y a leader. Donc, on touché, puis c'est problème, quoi. Bon, 2 minutes. Ouais. Na monia, il faut aller au cabinet. Na yoka na maquette, mais il faut aller au cabinet en live. Non, pas de quoi. Moi, j'ai tout à voir. Bon, à Makelele, c'est représentant. Petit. Yo, au moins, retard, la place abonnée. Na quoi tu as? Petit, comment va ça? Il m'a pas d'accord. Ah, ça, chanteur. Chanteur. Il y a avec la route à rappeler, il y a ça. Vous dites ma Nangaï, Bino Tangongi. Non, mais la parole, quoi? Ah, bon, on a calme, mais ça va, président. 2 minutes. 2 minutes. Vous comprenez. Vous comprenez. Donc, il y a un cabinet, moi, Capella. Volume Saïd. Longwa de Mutangongi. Ali Mondakuta Mutangongi, Longwa Kuna. Aïe, écoutez, point. Nadia, petit homme, nous avons dit le non, maîtriser chanter des capes, non, maîtriser chanter. Ça va ça là parce que vous c'est moral. Calme-toi, président. Ça va. Légalement normal. makasi ya kozwa ya nini yango nazala paresenga mesie nazala mpe ngangu te kasi toujours na milie nakoma jesus nejure elonga ayili kundi soki naluki te na ya kosalisa nzambe pesa makasi ete na zuwa mokili elingi te mayeba salisaka bato bongo ya tongoko tele minitaka baka na lolenda usoneka songo pesanga kiloba makasi ya kosi yanini ayo nazala paresenga na mese nazala penga mude kasi toujours na milie nakama jesus neju elonga wela welela la vie wela masuka na zela wela welela la wela masuka na zela papa meseli nakati ya kosoi iminito balamusi parce que nous papa Msukuna. Bossa la chanson il y a baninga 5e génération. La chanson baninga 5e génération là. Mieux vite que ngapena za ba mai na ngasika. Ba son kasongo prof tontolo le bourgeois bel naden yo ko la ministre Platini. Yoza mon amour ya manaja. Yo fui d'amour ya Irene la kosenga na yo Charlene Makanda yo do bangali koshema banzaka motakela bokenga nzambe tezine ponene yo fulole yo susi sans toi voiture sans m'intéresser na kokoma yelata avant oya kokutanga par terre étalé pané sans toi voiture sans m'intéresser na kokoma yelata avant oya kokutanga par terre étalé pané me balama me kakate ça va
Félicitations. Félicitations. Merci, maman. Nayoki Matino. Maman. C'est ça. Vous êtes découragé quand même. Discipliné, il y a aussi il vient pratiquer de l'Europe. Excusez présent. Un complexe ici, village, village. Moral les hommes abbés ici, quoi, là, maillot, là, monsieur parole. Bon. On va s'attendre. Nayoki Bino. Na moni boyembi pied. Na mokote. Na madame. Dicaprio person maloba. Bon là madame nanga sali. Denise Lipatia sali. À la chambre. Mais les passos. On a dit to yana na répétition. To yana répétition. Atala parce que na moni obinité. Boyembi bien. Obini na monité. Dans la bite au salaboy. Pour répéter à jour nini. Tu répéteras mardi, mercredi, vendredi. Il y a vendredi la soir, la madame. Mais le long n'appelle pas transport. Merci beaucoup. Ça va? Ça peut répéter comme ça qu'il n'a pas. Ah, yo. Bonjour. Désolé, moi. Bonjour. Merci. Au moins, ça va faire. Ça va faire Morobo. Il faut la rendre une bonne discipliner la coupe. Vendredi, tu as fait tout ça. Christian Pete. Pasteur Christian Pete en Amir. Christian Pete en Amir. Pasteur grand frère. Merci. Vous avez combien? Merci beaucoup. Une question. Continent monde y a un pembe to mouine. Pembe, c'est ma gros bisou. Merci beaucoup. Qui n'a pas nous voyons na nini na oh vous êtes non si on dit toi j'ai reste ça va au style là il y aura si pas là pour la chip nous ça monter il va nous on va comment on va bien pas qu'il nous ça qu'il nous la tani bila mabo là on gagne on va kulunge tani na la couper et comment tu chip na nga ina on va marquer ngapona na comment reste na ngamba ngai il va la scène il va tani il va na couper là-bas on va couper là-bas il me dit que sous la maté alors bien yokanane mezo ebike okumulekisa bi yino tobimaka kutu biso tobimaka te osikokosobata bilamba nokutu te oyaka babutu oyaka balobi na ntongo osuma bilamba te po ani na bilamba yaka famille te fongole komotani on a agi pour son la maté et puis à soutien des nions au cabato pesara yo yebi OK c'est quoi OK maman nazo former ma journaliste à ndako côté ni ma chroniqueur na le grand non bon ba moko likamuni no comme si ndako lokola télévision lokola parce que ma kele na bino ba ngani na bali na yo toke maman na bien pe kisa mwana ndeko na yo ayera abiso ati ngande unanga ira na zape mena so ira na zape bla manga lati bla manga maman ça mne likan mne comment consommer bla mate ba boutique c'est belle ba victoire partout na ville que de marque ça victoire ya bonus d'accord consommer bla mate ngala ya zamu kona ngai ngala zo volontaire so ya bonus ta modi $20 na so bela maya ala tela ngao kinduma ngata ela ngai tokende mama tokende to zonga mama na lobi mi pena mi nene osala ngwana ona kemi ti mama bana ni yo pe na personne le bater yo
bayebani ko naolobana ote amake ngai mipendo ya minene ozomona ngo te eza kokoka te mpo okosala na bashi babana ozomona tele na bango mama nalati ekoki nango ngai motabimaka tiki na ndako eza yo te akendaka lelo asali 2 jours ake 3 jours ake lobi oza na etombola bwaka ofele oza na etombola bwaka boni boye kosambisa basi ya pembe boni boye oyinisa basi nyonso balongola loposo ya pembe likolo na yo mwasi ofele kisaka momimazwanga stilazomata na okuta bilamba na elongwe abino mpe kamdona nanazoka mpe na ndako yo te olanda nani toyeba te tata mwasi noko koko toyebi te nalobi boye bilamba na bino nyonso osa nini bino nyonso mutu na mutu abombaka bilamba na ye tala ngongo oyo esalema mpona kolobaka makambo na bino te mobali na nga moko abelisa nga mutu lokola bino te naza wana mpona bino te mutu na mutu ayeba kobomba eloko na ye nakanisi toyokani lelo tokobanda so makambo ya kodiskute bilamba te mutu na mutu abomba bilamba na ye ozaka makasi yo tumatembelanga ozala nde makasi kama nsima lekoya okatini makasi nde mutukomoya nalobi nakanisi biloko siebeli po papa na bisala yo nde papa Melody mama na regrete ekotele na yo et puis nakokamwa ke yo akotuna papa na Melody tofandi no awa quartier moko soki oyebi nga te eza ko oyebi nzambe te mpo nga moto abungi nga na quartier oyo azali te et puis ekoteli wana mama boye te excusez nga papa na quand même mwasi na quand même mama oyo azaka na ndako ya libala na mama ya bana na mpe na mobali lokola yo oyoki donc na se reproché excusez ngai mais papa nazala na quartier oyo mais mutu na mutu ana fota lopango na ye solo ezali okofanda nakofanda te nana lengo nalingi ndenge kosalela bana nanga biloko na mobali na ngai nafana na quartier oyo mais nayebi bata quartier ata moko te soki bana te moto basangisa biso nayebisi yo boluka moyen mwasi na yo boluka moyen yo na mwasi na yo bokanga bambwa na bino babuledoki na bino bokanga bango mama pardon oyeba na biso nayebi yo mama moyindo tozandaka na yo awa mama soki likambo ezali vanda tosolola boni tozosolola kotelema boye eza ndeko ozogangela papa nayoki vanda tosolola soki likambo ezali tozobomana mpo na nini mwasi azalaka na se mobali azalaka likolo soki ekomi mwasi likolo mobali na se ndenge mama tozoyoka yo olobi mpe mingi nayoki yo est-ce que epa na bino boza na éducation mwana bino oyo bino bofongola mpo ya kokotaka na mapango bata swaka bana ya bato mbwa wana bokolukele chaine te mpo bokanga ye zela bwaka na mbwa te soko oyebaka yango te bozalaka na buledok nde ya motu Melody problème nini ye na domaze ye kozwaka mwana nga na ndako domaze boyebi bien mwana nga azali koyokela ngai na bokoli mwana wana éducation ya ngai na papa na ye mais lelo mwana ngai azoyokela ngai lisusu te mwana ngai aleki ngai na matoi mpe papa na ye mwana nga kolata biloko ya mikuse libumu libanda namonaki système wana epa na bino alors ke naye kodike bino te bokanga ye nauti kobeye na ndako na ngai soki mai ya moto ezalaka bolingai bomona ngai kokota awa asasiki toyoki olinga koboma ye boyi na mwana ngai obanda na éducation banda na papa na bango ntina nga mama na bango mpe na se nakoyebiso boye domasi ayaka ayaka na bana bavanda awa soki omoniki eza problème Melody aza mwana nga ata aza mwana ndeko na nga aza mwana nga aza mpe mwana yo oteyi mais eza teke oya obanda kogango ndeko olingo bandela biso na éducation banda na zéro
Maman. Lelo soki na Bruxelles. Omoni Antonio mwana. Na silikaki na se nango wana okotala ngo esali madusu. Docteur Pexinga. Pokana na ngosa ba dega na monde. Tobotaka bana bondumba ya bana te. Iye mtakomi ba azoko kapola buntum l'éducation na éviter nani lumumba kuna telemisa liboko bana telemisa akoloba neteke kitisa liboko pour mapekezo lumba solo akoloba te bato amona opesa éducation ya biso na ndako yo ba outi wa vi asida la sa fingi sio ako fingi so bala outi wa bato benga no place Omoinda komi na modimo kaina. Okay de boba bengali yo. Ozo ma bengali ndako munene ko na ndako. Na lobi ozo kangere pamba. Oyaka ndeko bimisa ye. Kaze de loko yoki. Yo te mutoli saka do mazenda kute. Maman na ngana bale ko meme chaque mois et pas docteur. Azaki mo se ka bopeto. Mais le mois na ngai akomi mbise ko pola. Naseki pamba. Naseki pamba. Éducation. Éducation de qui? Maman. Maman. Fondé mi s'appelle pas na école primaire bazo l'examen mi s'appelle na tableau na toni nanu kindumba yo c'est côtier tondi et tondi le quoi la verre et tondi na masangale il faut kabola ngo partout ako ça nenga bosa bana basi misasi bosa ko kokate bo sala camaraderie bo solo laka bo sala makamna bino et puis yo zamta masumu via est-ce que à cause on ndakisa ba ndeko na yete bana mobimba so ba continue donc allez via omoni makanisho nazali nango mwana na biso makanisho nazali nango natinda mwana na Paris na longoli yango kuna lokwa Sarkozy akomi célibataire mwana so kotindi na Paris akokwesa Sarkozy mwana akwese président de la République soki paza ya kobeba soki ndenge nito yebitale France ezo kotanga ngana mona on dirait bato même biso eto banda okende ba congé bandala bato soki na kuti bato na boso bina likolo wana na kolanda likolo wana mais oyo nga bana basa bon mais oyo nini vraiment nzambe na ngai na moyindo asatana niveau akoloba na vie ya te moyindo apesa nga soki na so leka aso amusika kuna abideje mosa mundura so bonjour maman oui moi na mona ko ndenge nzeta mbila babuka bakata babuka quelque part
La santé, ça va? Ouais, par la grâce de Dieu, ça marche. Quelle bonne nouvelle. Ouais, en tout cas, pas grand-chose en tout cas. Seulement que M. Apo, depuis un certain temps, nous avons suivi à Centenario, tu le sais. Depuis que tu as perdu ta femme, je suis toujours pour toi. M. Apo, seule chose que je vais te dire maintenant, tu sais, dans la vie, il faut qu'on surmonter quand même. Tu as perdu ta femme, c'est déjà pénible. Et maintenant, Dieu seul sait, Oyo, Yezo Yaliboso. Mon cher, étant mon patient, tout d'abord, je tiens seulement à te dire que il faut de l'espoir en Dieu. Pourquoi je dis ça? Et ça tout juste pour Yopé de ton côté au sauvegarder l'état de santé. Ce qui au lobby lelo de gauche à droite, je pense bien que Oyebi Tinani ni moi sina pas guité. Ou bien tu le sais. Jusque là non. C'est pour cela que je viens de dire qu'on éviter qu'on mingi de gauche à droite. C'est bien moi sinon Akufaki. Mort subite, mais il y avait un goy sous roche. Tu veux dire quoi? J'en viens. Mais c'est après test et résultat. Et docteur, est-ce que tu proposes à tout droit parce que jusque là, j'ai fait comme ça, tu fais comme ça. Tu peux cause à tout droit, je vais savoir qu'est-ce qui se passe, monsieur le docteur. Mais c'est pour aller droit au but. Je suis tout d'abord ton médecin traitant, tu le sais. Et je suis toujours à côté de toi pour l'état de santé nayo. Mais c'est tu es déclaré séropositif. Ce qui veut dire que tu es atteint. Tout ça, mais c'est il faut tenir bon. Il faut contrôler ma marche, il faut contrôler ma parcours pour le moment. Et je sais, c'est que moi en tant que médecin, c'est ce que je veux faire. Il faut un traitement. Mais si au besoin, tu m'appelles. Mais une chose est vraie que, monsieur Apo, vous allez porter la virus, cela ne veut pas dire que tu es malade. Mais c'est que sur le principe seulement que Hollanda, Oyo, moi en tant que médecin, on a un principe, on a un traitement, on a un parcours. Parce qu'il y a tant de maladies. Au Pézoboma, ce n'est pas que le sida. Mais c'est la malaria qui tue. Tuberculose aussi, ça tue. Tant de maladies. C'est pour cela que je viens de dire qu'il faut peut-être qu'on en ait un principe. Oh, médecin on peut ça. Et là, tu vivras tout le monde. Et tu vivras comme tout le monde. Donc on vivre là, on est tout le monde. On soit pas tant et belé. Il faut en avoir un principe. Une norme haute, c'est ça. Et dans tout ça, je sais que c'est pas facile. Mais en tant qu'homme, il faut tenir bon. Je sais très bien que c'est difficile. Mais hélas, c'est venu. Donc, tiens bon. Je suis toujours à côté de toi. Pourquoi abandonner? Et pour le moment, le service m'appelle. À tout à l'heure.
nzambe mpona nini boye na bomoi na ngai olingo te ya ngai nini nzambe na ngai na miduni nzambe mpona nini boye mpona nini boye mpona nini boye na bomoi nanga minyoko uti wapi mapase uti wapi kupe uti wapi na libota nanga minyoko uti wapi mapase uti wapi kupe uti wapi. Les malheurs atteignent souvent les justes, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Psaume 34, verset 20. Namituni nzambe, ona nini boye, ona nini boye, ona nini boye. Nama moinanga, minyokwe uti wapi, mapase uti wapi, kupe uti wapi. Na libota nanga, minyokwe uti wapi, mapase uti wapi, kupe uti wapi. Oh Nzambe, yo mobondisi na ngai na ntango na pasi. Papa ngai na ye, ngai na belemi, ngai na pusani, solo epai na yo. Papa ngai na ye, papa ngai na belemi, papa ngai na pusani, solo epai na yo. Yo pesa nguya, yo pesa makasi, elonga nanga, ika mwana nga. Yo pesa nguya, yo pesa makasi, elonga nanga, ika mwana nga. Nakokimela wapi soki otiki ngai? Yawe yo nde kimelo na ngai, mobateli na ngai, batela ngai. Nani nani wana ninyamona kanza pekamba pona momo nani wana siwa moya seko pona renge ya mosolo mokepe. Ce n'est pas la peine. Baye bango kunae baye bele na kati ya butu ninyango nasali kokanga makolo te fana normal nera fandi sola ti blamba bien e bagata oui mon ami bon makambo mono na isi yote ça c'est quoi on a dit quoi ezali oyaka koluka pati te oyaka nde koluka papa na pati oto lingaka o ana kati ya ndako namalaka oluka patricia non mama yokanisi nga nayebi yo te nayebi comportement na yo te sikoyo ndenge ovandi boye devant mobali na nga omoni yango malamu te papa motabi na nga na vanda te kokanga makolo te vanda normal vanda normal te vanda normal ovandi normal te amoni kokomi mal à l'aise mipende kitoko boye bomba yango mwana na se ya bilamba na yo po ezala na valeur mobali oyo akokutana na yo akolulu te po lati boye po so mobali alulu yo po lati boye eza kosaka na yo akozwa moso ya valeur te alors koyaka koluka mwana nga na bateni oyo accoutrement bizarre boye te aletelema eteli ngai te biso toza bapantu wana baza bamindele salfi yo moni eza kitoko me oza salita mwaso ya kitoko te donc jipe moko asala yango kibwisa moko tala na miso donc totala na miso tokotala na miso te
Ma oyo eza makambo otala na miso te yo po permettre ye ovandisa ye liboso nafandisi mpo yo omona ye ozalaki na nafandisi mpo aza même âge na Patricia si bino mibali bokipaka c'est pas moi si bokoma kozala na bano ya 14 ans bino wana mibali wana me ngai te ngai aza na comportement ya aime kokasi oaza na Canada mobala mama alieti bakashi ye aza na comportement na me yo okoki ovandisa ye liboso na yo te ezalaka te bana biso mbana mpona mwana baji bazoya na ngwawa nazolinga ngo te alors nabengaki mpo avanda wana mpo yo omona ye oye Patricia awa na kati ya ndako benga yao pati yakawa nga nayebi nanu te vraiment nayebi te nga na moi pati ifaza moto moto tinda eka epa atompeti kuna na lisela vanda mais oui dis ma fille osoluka nini oshisa oza motema ya papa osoluka nini bakamana tozoza mosu aza lokola bacombokila aye kolata jipe moko awa neti lianti bakwisi nyonso libanda asoluka nini one nango susu wana papa sokasi nzoto polili oyebi ye te ozopesa bato motu mpasi na quartier oyo na melodi na bino ti lokwa bayembela bango melodi ale sikoyo fasala ndenge alingi soki alingi atamwa motakala azalika maa nanga te papa bo aza nani aye koluka nani awa ayaki na devise mbongo ye akomaka aza bongo mwa soki ayemsanga bio patricia na problème moko odefisanga mbongo donc yokomi banque lambert bongo ti ndenge mama liete ozosala na Suisse kuna mwaza papa kesi makangeli bongo ti ezalaka te tanga classe ma fille tanga classe soko osilisi okende na poto papa il est tous ces points papa na belgrade azosala yo à la maison sors quitte là kosibika kutu te kovimbisa mabundu wana te soki tosepe na likambo te fo tolobela yo ale kanga soki tozoloba ye mpo po répondre biso te cochon donc on otala na bangulu basangisi mwana bangulu ndenge jela tuneki banani basana ndako na bana basango babombi bango o bangulu bakomi bangulu ndenge Patricia komotala na bangulu o bakamakaza bangulu eza bongo lisusu te tosotiki makambo yango bon ndenge eza wana likambo mpe eza nango te il faut tozwaka badécision mosusu mpona mwana oyo mpo ndenge aza kose comporte mabe boye eza bien te kaka ndenge olobi okotinda ye pa Toussaint Mbwese soki Toussaint Mbwese wana alalisi makambo epa papa kese makangilo totindi ye kuna na Fribourg kuna na Suisse bavanda ata na ye kuna mpo soki azotamboka na mwana oyo vie ya mwana ekozala futi bongo te c'est ça ok sava kosala esu bongo te papa ovandisa esu ye awa nalinga yomona oza mobali te ozaka faible komona mwa mipende eloko te kolamisa oza mobali papa tika Moindo papa mais Moindo nazoya obi ke nazoya kusa nazoya on table hein ba passer ici là c'est trop c'est toi nous on a cette vidéo donc na monique Moindo boso lukanga na kufa fa boso lukali wala nga yo na mwana yo nakenda fungoli na toke chambre muta so répondre te na fungoli azate et puis azongi te hein ala yo otani bien la chambre azate nous comprendre mwana ngote do mazazo yoka te nini te loko te mais mwana zo yoka te ngai do mazé a parvenir ko sima ngai na nzoto po ni nazo pekisa do mazé ko bimate do mazé mais au moins ko le kabiso ya mutu bo ndenge nini donc qu'est-ce na lembi na tiki combien des invitations qui ratini ba invitation pour na bilenge bilenga mon azo kende nsute pourquoi et non bani kasi na mwana moso ya ko bimisa ke mwana za 6e parcelle wana yimbe ya ko bimisa ke mwana soka yeka de maza bongi mwana soka yeka do maza bongi do maza ni est-ce que so yebisinga eso yebisinga mama mwana ko zande poto za na kimena na ebisa yo soko yeka likolo uso to mwana afa to mwana lali nale bosuka nenda ndakute akiko na wapi Moindo
luka koluka te ngana kufafa obela sala mabe luka yo moko corriger moi oh c'est trop taillé oye l'air rouge bordel et l'atelier à boy la lobby non papa yo mwana boyo bapara boyo nga kutuna kunana na bo na boto bapara bapema na mutema na ndongo na maze siko komi nani mutu yo komi yo ndo bota kisha ouais maman on a on a fait tout mais on va faire la liberté là nana Dieu Chaba oui Dieu Chaba na miko mfesha monindo ni ngo ko bosa ngotsa kama l'espoir bilo ni kila nisi bilo ni chebo style sika ndo mazo komi wa na banki oza banki te yo eza malaise mwana ko kefuta ta flat na ye yo ndaku na ye moyi boso na mwana pesa mbali na yo pesa mbali na makambo te domaze sikola zoba na malema mwana ngai kaka moko mama eloko nini vraimen ezosala yo domaze diable nini oyo akoteli yo yaya ozalaki boye te monini ya mabe moyindo soki nazongi nakuta solution osokanga monini ya mabe nini onzeli ya mabe okoti domaze siko ngai nasika pe mama monene boye noki kozwa so libaya wana napetre libaya mama likolo na yo domaze mabele nde moni otunaka ye domaze okolaliwa natuna yo siko biloko oyo olati oyo biloko nini olati domaze na moni nini oyoki kokota ona tenebre nini oyoki kokota tenebre domaze nakobete oyo libanda te mpona ndako ya biloko ya bato mpe ya kofuta ya bakoya Papa Chaba, nga na wena ndako baye ko apprendre nga Papa Chaba zali banda o surprendre nga. Papa Munduare nakanisi tanga na côté na quartier yo zaki muta liboso ya wena babiso. Je t'en prie Papa Chaba, bako offrir quelque chose hein. Ouais. Nayebi ko mela kano yo. Tu sais? Oui bien moi. Tu sais? Autant so yebeke. Na moni na mi bana yo bon. Nièce ayaki ka vacances. Ay vacances. Bon, tu sais apporte une bière pour moi. Oui, bien Bounanga. Il est Papa Chaba Bouna, il n'est pas sur Mélanie. Il est là à l'école. Bien. Nous sommes bons dans le monde. Comme ça, avec la bière, on sera bien causé. Les beaux tes allons bien. Il y a un aïe poto solo là. Ma gambe est allée famille. Tout ça va beau quand même. Toi, responsable, mes parents. Donc, il faut de temps en temps, comme tous les voisins, tout solo là. Tu as leur même anniversaire, anniversaire petit frère Nanga, Diengo Kao, le grand pharaon. Au Yaiki, au soleil, ma cadeau. Au Pessenga, ma tante, na ma chaise. Vraiment, on a remercié que on a côté. Au Moni, Bisso, au Botiba.
Tu peux laisser le plateau ici. Tu peux se servir biso moko, hein? Pour se déranger. Maman, merci. Hein? Yango, papa Chaba. Ok. Serre-toi, serre-toi. Ok, merci. Okay. Dans l'entretemps, on pose. Hein? À votre santé. Ok, merci. Comme on doit aller, et donc on ça passe. La zone là, la canisse, oyokaki, na habite sur Rosala qui peut. Moi c'est nanga yake, ayi kotomboka. Pona makamabana. Ngai place nazali kofanda liboso mwana ono ozomona mwana ngai nabotika aza ye moko nabotaki mapasa nzambe abengi bango natikali na se na moko mwana nazokola nafuteli baklasse na ye malamu nani mais lelo nazo comprendre te mwana changer comportement nazomona mpe bana oyo ya yo bazoyepa na ngai donc bon namonaki bana bazoya ifale bana bamesana bana baza esika moko il faut baza bacamarade bane biso mpe baboti quand même tozokutana lorsque matanga tozwaka biso te tofanda baninga na kati ya quartier moni totalanaka baningi tout ça et puis tokolinga te tozala na badistance ou bien tozala indifférent donc koswana bamakamu bobo non nga nangi ozala ba problème te na bino à cause ya bana pour moi nanga azalaki ndenge wana te naye komona mwana changer comportement na ye yango te à partir que papa Mundwari bana na yo babandi ko côtoyer mwana ngai et surtout mélodie akoye kozwa moi sinanga kutuna boke wapi otoke fête anniversaire mais fête anniversaire kokoma bakomi kozonga na tongo omona sola masanga ba cigarette donc naza ko comprendre te vraiment est-ce que papa Mundwari yozo mona ngo vraiment comportement neza bien na habité ceux qui ezo se pisa yo comportement magistère vie vraiment n'importe magistère mon sala faut pas arrêter na 8h babandi 4h du matin 8h ici comme ça tout à la l'aise ba makele boye ah wana bazozela bambongo na bango loba bani basi sata msuso futa bamba na moko vraiment na na mote ndeni bana bisali bazokele na ça quand même papa là ya ona mona yego tala yego donc ka solution moko po kotika bana boza malamu te papa Chaba na personne merci po oye na kimobile puis na kimoto moi c'est rien yaka na ndinga mabe o ngana za mutu atanga pour moi biso batoliaka ba rhinocéros ba zèbre ba ours toza na kanda makasi ngai mwasi no ndinga yakawa soki na azalaka mwasi libala te na ngai na beta ye omoni nga na kotaka na France présence na France na silikaka na likamo boye po batumbolaka Richard Luemba na silikaki na ndinga batumbola Richard Luemba na Belgique je ezaki na Belgique ne na tombokaka ba téléphone nyonso kanda na ngai ya pamba ya retaka ba téléphone na Belgique kanda ya pamba ngape na ki boxer mais kanda neza pamba ya ona na ninga suko kunda te ona boma mutu na box la likofi yo boma mutu moko kaka yo boma moko mengalisa bato na bomeza molai alors par là je veux dire que na sepe ndengo yeboye bana na biso tobotaka kindumba na bango te yo boti mwana mais oboti bondumba na ye te oboti bizaleli ya mabe te alors s'il y a un problème ya bana toyeba ndenge kosolola yango topesaka nde conseil po mwana yanga oyo bino bozokondane ye mpe azalaki peut-être initié na motu moko boye oyo ngai na yo toyebi te mwana no bazwi ye na makasi te ye moko soki akendeki na banzela wana seke ye moko alingaki papa Mundwari bana baza ebele mpo na nika mwana na yo alors toyoka na bi papa Chaba tozoswana te ngai na lobi boye so naye kotala yo eza boye naye kotala mpo na nini nalingi vraiment
boyebisa mwana bino pendant temps moko nano akata makolo epa na ngai zoyaka biso te aya te mais biso baparent toza na problème te tomonana na ozomona kozwa likama ozwi likama na butu naza na mutuka nakomema yo mbangu soki ngai nazwi problème okoyede nga toza bavoisin mais eloko moko nalingi te tozala na baproblème entre biso bana yango mpe moi je me demande eloko nini bango balukaka na kindumba po omoni eti mwana wana melodi eloko bango balukaka mpo na kolia nayebi ti na kisasa oyo mwana bana nini baliaka koleka bana nanga mwana wana baboudin kaka oyo mwana wana aliaka batige wana so okangisi yango okolongwa banda paris ti nantes tige ya boudin ya mbula mobima mwana nazolia parfum oyo bango bazopakola parfum nga na pakola yango bango bapakola ado parfum wana ndenge soko otia yango na nzoto soko osimbi neti meso oyo okei 2 ans solo wana eza kaka parfum yanga bango bapakola yango bo soko balukaka nini je me demande balukaka nini nini nga nazosala te mpona bana wana la fois passée bayosinga papa filme moko ya bien eza na toulouse filme apamba napesi mbongo ale bakei batali filme na toulouse bazongi papa mundwari ozomona yana nito za problème te opposé candidature biso to fota te olingo bakela zo akite olingo bakela zo akite donc si ko botonga na quartier ke na pesa candidature kala mosala na to fota ko voter ngame na zo akite ebelo mususu soki yoka soki ba fota ki yote eza parfois ba comportement ba na yo te so zo yeba te po melodi na zo na so za ndumba so za niti mibali 100 le 100 mibali na ba voter nga omoni kasi nde oshuwaki papa shaba toyeki makambo ya vote te mais mwana na lelo soki aye bino epai na bino bokosala boyoka sama akobakisama na liste ya bato nga na boma wiboma mwana te nga na nakotuna ye leta soki mwana ngo ye moto abota ye leta mpe fozala na balimite mwana na ngai so azoyokoma ye ayokisanga stone keba malemi nga mpe kanda ezalaki nakoki kobomo yanga mpe mais naza kokende maleme ndenge nini tokokoluka nga na mama na ye nabeti shikote ayoki te nabeti ceinture ayoki te omoni ekekolo mumbu ezala na lime te nakende kokata loboko wana nautilisaka lokola shikote nabeta ye komisa namoni akoyoka mpona na bashikote ayoki te baceinture ayoki te mais je crois oyoki oyo yanga ndenge nayebisaki yawe apesanga silbako makasi ya kozwa yanini yango nasala paresenga gramesie nazala mpe mangu te kasi toujours na milie nakoma jesus na ejour elonga mwafatotale beladenele bourgeois yawe apesanga welela la vie wela basuka na nzela wela welela la vie wela basuka na nzela platini balaka sona bavocal bakolela na ngai ngai likunzi ya fami soki nazwi te na nakosalisa nzambe ata bavoi okoki kotia ya facile vraiment non difficile kaka tozo préparer ba studio donc totika sur une semaine après ma toto ba studio so beta ba demi temps Morales a bien été qu'est-ce qu'il ne voit pas Morales a bien été nani femme te moi plein compliqué le na tongo fort on le compliqué mais rien moment Morales a bien bino ndulongo nous les a passé président bandelelo bandela beta et puis quand ta maman vocal wana ya babi afin de linga kabe papa nzengi ya lingaka ileng malele nitabalama c'est toujours la vie nakalombi na bino nalema na babokare mami ata lelo nazwi te lobi nakozwa ile malele platini banzuzi yango ya nini yango komakola nasone kasonga sika na oso ya banzuzi libere motema na nga nasaka na lokola ngai nazelela longwela nga nazelela longwela charlene makanda
kozwa la vie ezali na moke yo kozwa Anes moshalo batela ye edonzoloko Jose Mukeba parfaisola ye Junior Kito Jacques Nguni Emile Nzolo Kito nakota nanganga te bonga kasi munongo wabobelela ngeno bokobengisa abanini ayoka akoyokela ngana bamaye ozoyoka pena musisa kingo ebimi musisa mutu ebimi epi ozoke libande ezokrase mais boyema kozala pembene eza kozala musicien mais yo mpe kozala nzoto mike molai okonda eza koyeba koyemba te ozoyemba kutu bien te animation ozosala ya bien te ozoya rete en plus ozoloba président vandi wana respect eza mpe na oti nga kutu soki ezalaki yo président mai na longole lelo po bamisi ya pembe mpe ya babiloko akala basera bajengaka bavon marie misien lelo fo bazwa yo mwa moi taille de bazwa oyeba koyemba te babiso to bafleur ya mouvement oyo bafaso nde bendaka bamomi influence ya bamomi eza babiso lelo so biso lolongwa yo mpena bamomi akolanda waya na mouvement siti bafleur ya mouvement ni yo ozoloba yo koma bule mouvement oza ya yo donc noza wana kutu kobwaka ozoyeba kobwaka te ozosala cri ya malonga te eloko te epuis ozoya retard okota bato en pleine répétition ozoya mpe otyaka makelele yo musique yo moi non ozana kobula ebike apprenti sango pa momi nyonso baka mouvement guerre la président ya mouvement oyo yo na président ki pembe otoki epuis na babula kuta malongo yebaka na yo te mende bokata bachance le but oya pas producteur na grand hôtel producteur à mouvement ya ki pena azo produire mouvement des autres banda Kenya to Lubumbashi to robeta ba côté ba Maroc deux ans olongo non chef ya mouvement na no majon en lobby devant producteur na grand hôtel tu mérites d'être président la 7 mouvement c'est moi le leader ngam na nommé personne na robangisa na 4 mouvement allez pendant obete les lettres pendant la silo matata suspension de pendant surprise à bochara ba 10 zo comprendre c'est dit l'éternel président et puis yo zo ba bilubela pam et puis lo ngana bilubela pam neni yo oza chef en répétition chef d'orchestre nezo que le bito kuta na producteur ultimi fala otuna ngana pona ni lobela donc c'est dans influence à mouvement donné na zawa maître we ya mukuna l'état oya mabele Nikolo Nzambe na seye na masa na maître Chikeva o lelo azosala ba fierité ba congolais na kata balonda pesinga petit moko mokie na mouvement soko yoki petit wana obosa na tozo petit na zemba suka mais na utoko na petit na timba kotaba ki sans surprise na falo benga bozaka ba raison mo prise na tena tenir ola tete biso no so lo bakana se moni biso tuko kaka tenir city yo oza statut de la liberté ya mouvement oyo sida ya bilele me nga mpe koto oyo kosu ya bilele ezali tuberculose bakosu eza na kati ya basymptôme ya sida omona eloko elongoli so mouvement okokretaka prince bakretaka ye te bamai me obetela esebene wana abwaka to bato basimba ya mouvement eza na biso bokoyembayemba mutosala bayoka on m'a dit chef, on a raison. Philippe Changa. On doit danser maintenant 2 minutes, pas 5 minutes. Maman baby. Lingomba, alléluia. Amen. Bana na Nzambe, alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yes. Nani mobiki ici? Yes. Acclamons très fort Jésus. Tokotanga na mukanda ya Jean 3:16. Jean 3:16 et lobby boye. Bofunga matoyi boyo. Boyoka. Jean 3:16. Attends. Car Dieu t'a aimé le monde. Il a donné son fils unique. Ma fils unique. Le fils unique. Fils manquant. Afin que qui croit à lui ne périssait point, mais qu'il y a la vie éternellement. Alléluia. Amen.
ndeko molingami ntango nzambe akeli yo amoni pamba tali bike no bikela boyo nga na keli fula pesa bango mwana nga afeke oya kundimila mwana nga nde azwi lobeko. Alleluya. Amen. Te ya papa. Nana kokusombela pasteur Opile. Naza na de nini so na te yango matsaramantation nini kima c'était Opile. Jean souffre Jean surtout qui na Jean faut la moto bien donc na terre bien Jean volonté. Alléluia. Amen. C'est la vérité. Okomona ndeko mwasi la parole parlée. Azeza ya mukie molingi fi ya kindumba ndeko mwasi azeza ya mukie baza komona wena ba flamingo nzambe ko kulimbisa yo bulimbisi soki mobali eza ya mukie mokomona yo na tata mobiba. J'ai un témoignage. Papa moko kote na biso ya moluba. Amen. Papa sakola place flamingo papa kendaki mwana yepe ya mwasi akendaki mai ezalaki te tata bimi mpo akende kotokela makangu na ye mai mwana mwasi mpe abimi mpo akende kotokela mobali na ye mai bakuragema bakutani ndeko tala soni bandeko basi bokoyokisa biso batata na bino. Alleluya. Eza kaka bino basi te elongo ne bafrere frère komona okia mosala mbongo nekoma na ndaku bokotika mbongo na ndaku kaka ekomi mpe bamakangu. Lelo tokomela na septemba lobi tokomela place boye lobi tokosala boye me nzambe ya bolingo aza na susi ke atindi biso mwana na ye afin ke onisi tokondimela ye esalamela biso na kombo na Yesu. Alleluya. Elonga na makila ma Yesu. Alleluya. Mwana na Nzambe kene pa mama tala suka za na mbweni pasteur abi bongsa mbweni na 4 fois asa mo ebele soupe leka longa mwana na Nzambe telekele kupati ya Nzambe. Yesu alobi botika bana mikie baye pana na pobo bokontelekele ya lolenge na bango. Yesu alobi botika bana mikie baye pana na pobo kontelekele eza ya lolenge na bango. Ayebi lisumu te, ayebi kofinga te, ayebi kotonga te, me na biso mikolo okomona kaka mutu osalaka na ye ye wana aza kotonga yo bufali na ye bozomela na ye ntango ke boye o frere wana kutu o ye kutu o ye kutu ndeko bososela bokoya Nzambe komi pene. Amen. Pastor balobi kokonzelkolesa ya bana mikeme mwana azoyimayima tata na ye aza vivant mama na ye mpe aza vivant apele lui bobengelaka mama na ye je vais prier pour elle eza koprie mpo na ye mwana mama na ye wana seka bota bana mikakatano mwana nafaki tie na kosambela mwana ya kosoba moi ya seko. Alleluya. C'est bon, pas de cela. Asa kuna pale. bankone banina ele pere basilabisi me mama ope tokomprendre ngo deyeka silabisi nazali na pale kuna classe calme classe eleka posé na ndule posé faut ça basote classe otie na ndule parce que nga na dernier ndule man yo ngoza mambo ya génération yo génération de génération 5 ya sera tala pas bonne chance de tout aser na ngobe tout quoi c'est tamzo na ngo tende ser na tabanzo to anzambi aye Patricia. Ma copine l'autre singa lelo mama. Mama ni ko ibili boy. Yana zana ngai. Tete. J'attends ici. Soko zana ya ko tala na uzati. Qui pense? Ma copine, toi tu ka pemena. Poye pa biso na bité, so mama bakata pesa kana ndina wadi mama pesa. Papa ndeko kanga ici. So ko bimaka bwa kangi o sala bune ba pesa mona nga bébé. Na nga penda na université. Et pardon yeso lot. Excuse me ni biso kanga biso na ndenge mwana ndenge akoba si ko tela muninga ya na point.
Mais au talobi wa copine tout de risque mon quoi. Et mon faut tout à l'entrée état de santé parce que quartier là déjà collé ka famille, muso ba ta famille so muso de la une année après, 3 mois 6 mois après bon on a arrêté. Mais toi dois casser mon doit attendre une semaine, 2 mois 3 jours tout le monde. Il y a na CP ma classe. Deni bako. Bakure que n'aura mouki bien, il faut mon ça c'est bon. Comment on a un problème? Oh, c'est que on a voyagé dans la station qui. On a fait pardon, on a voyagé sur la station de bébé. Bonjour maman. Bonjour maman. Na garçon pa ya ni nango. Merci maman. Kwa fit na sima na monite. Bon ni. Ouais, ça va tout bien, ça va. Bon nanda. Nanda papa va bien, maman, ils sont toi bien. Bon ni kasbeti na. Moi, je vais te dire que non bien. Le quoi de mon congé, tu n'as pas posté ta copine dans tout le monde, tu dois quartier moi, tout le monde alors bon fa na malamu vraiment na sepelaka mingi vraiment extreme nde namona bino na parti esepetsanga makasi mpo namona ke ose comportaka bien alors na olinga mpe mwana nga tambola na camarade oyo ya malamu donc botanga bien mpo lelo oyo ntango na biso atotangi yango te babalaka biso mais sikoyo ntango oyo il faut zala mpe PDG te nabeta mpe toloke bana nga mpe nake na biko abongo te mama eza bongo nde nalingi omoni comportement ya ndeko na bino mélodie obike nasepela na yango te alors bino nde boza wana nde namonaka ndeko na mwasi wana nani Irene voilà nde namonaka ebotambola malamu lelo babala bino mama na ngai so babali bino tokosepela makasi bamona mpe wi toedi kaka bino malamu nde kaka bozalaka na kosepela mingi mpo nasepelaka makasi nde namonaka camarade na bino mwana camarade na nga Makenza mwana Fallon Samous maman na ba conseil kama mwana camarade na nga Makenza wana Fallon Samous lelo ake aza na poto aza bien azosala esika bien kala mingi takobala nde mpe nalingi bozala bongo merci beaucoup eloko oyo oyebi kaka totiela yo awa musicien eza pasi eza bajib eza bawele eza bakufi eza bapapa babanda bongo te oyo ayo ebandeli eza mabi mais moi on a vu Laetitia musique on parce que c'est moi dans raison donc bali wata kwa musique on va faire une chose za diplômé avant de la musique c'est tellement on dit maman te biso ni maman so ko na te ya biso ma vie faut se faire une chose sérieux faut me le dire ça yesa gasha na vie na papa c'est conseil ma bana ba yo karate biso to me ka to maman malembe to to ka plus tard pour mon nom de na ngoza ya biso te les parents faut biso to ba moto na biso le bi ya so ba boss na ndena biso c'était bete boss na bete isso maman et va ba comment tu vas na ouais alors on y va biso avant virer na ba ba na quoi na so mon na bien ko lukusa ba no bien ko lukusa péter mes costauds na jama sayo ki ba ki potuti ndiko mfana ndako yeba tenga bongo na voyage na bisa yo mo na voyage o katinga ilo tata boni kumba yene kota na mutu bande olekira patinga kina kasi oui celui que ce que vous menatez ya comment ça pressé ka bo pe lote yo ye na pala ngai ka pressé debout ya tata mama zolamba te la to late ya atanga focus parce que ça te me olia ici lolia ok no va nda ula bizi ba wala ngi mama olia kasi azenda kuna yo ya ndako papa zati papa zeni ndako kuna line e principal lesson sali na ye ya papa papa ko mopisa da kan ubi mate uso busala sala biso da assistir à l'opi si on conseille tout pour la maître comprendre na kina ngasa tu ke fashion mo tata fi tu ke mi so tu ni tanto de hablo e bela ma copie ya la selo wa mo la bo prise bino bondima nga tenga depuis na kota mouvement otunga na lobanga yango te o aza petit frère propre ya maître Raja Mule o bana basala sélection na bango ba maître ba otombola lokumu ya London tango apesi donc aza si maître Raja Mule ya beta boma sanga anniversaire so ngombanga na muninga bana bwe bazala kati bakanga indo oza mama muvuma yo kota de lo de kokangila ngate bana bwe bazala kati bakanga totika yo yemba no de lo desemba te za pon de lo na
Manga aussi menacer vie na ngai. Non na bino. Ah ça m'a mouvement. Bon Nico. Il est kokangila ngati makambo ya idéologie tozoba pour l'avenir ya akota il faut contribuer à la bonne parole yo comprendre rien mama de on na bomba ka de le peuple na question ba de on na la nigati se maski na la bomba ki na tan de on na bomba ki ndenge moko na la tan on comment découvrir ngai non kimia oh tala tala mami kalume dessert commentaire ba Yolanda agenda tesa na bilima bazwa ete yango ya wana okenda na bale bazwa ah faut tu la bâtisse ito on ça malade Luzolo petit na yaki na yi koloma ansengane président ah oh ansini mais to ça biso tout bino tout le show oh explication yo no ko entraîner toi biso se présenter tellement petit na ngai ça on est là ba prêtre taka ba maître batindio maître basanga ne blague bon venanga komunanga matondo sitina ndule ya la raté au bino et matondo za koma mboka yana sezi muzo ba identité petit pesa na koma ndule bon venanga komunanga ndule fumu oyo ba rouge bon oye manze moni venanga na oyemba ki viva vera fait rigole la chétane ouais bon manzaka toleka oh mama Ferombi ya papa Porto yoka kolela ya matondo bongana koma konyo kamangana koma kosa musanzo ngamo baleki toko boye na koma mongamba ya batu bongana zali komona kisi ezali na tina mokote na kosenge pa ya nzambe oyo umbilaka batu problème faut chanter ba hoeba soki nakosi botunenge matie ebindenge na bandaki lelo nzambe apambola ye soki nakosi botuna mopa papa na didi na delfino lelo nzambe apambola ye mama losambo wanie Duchesse bakokima ayembi na ye mais pas mal c'est bon hein yo ça n'oreille akokota na mouvement les avoues est-ce qu'il faut de l'onde pour ça na micro ya deuxième micro ya zu micro parce que Dieu d'enfer ya yo na déjà ils ont fait ça moi somo bien c'est bon hein de l'onde monter yo mona na yo gelor via et puis to match bi chéri gayo sia solo zéro venanga na biname mais nini yo pe clair exacte obinaka mais binaka akimisa mingi yo batena drum koza danger pour me te tika ko le mix tina bonda ngai no tika dum na obeto na koma mutu te soto ala nzoto amilele to yembaka soko lingi violence que n'est pas ba maître Chikeva pour bagarrer na ba les casseurs bokunda oh ça no à l'aise ba kokima bango mo bakokima pour me te on te na yete yo animateur à mouvement autodo kota studio dans une semaine yo animateur to ka créer ça asala pe ba classique to yo ka créer ça li asala ba classique to koleka mwana mama sikala sike papa kufa mama kufa na kora la vie ntenga niso na sala ka president ni marate bokoyoka bokolia fufu kalutu tikita biloko mikolo yango makini wana saini presse boza agité bango vrete bola na likolo ça pozo ko za ba maya sika ba imur na ndule soko za animateur buaka soko za chanteur yemba pas de distraction na ndule soko za animateur buaka soko za chanteur yemba za pan animateur ba choko wana za pamba obuaka ya le obuaka cri toleka maman wana zanga ba palpite ce n'est que le début Londres City maya sika petit nanga soka lokolo petit soka lokolo basobanga pamba anga mwana mama papa kufa mama kufa natigalanga moko nyonso nasalaka bandimanga te tikita répétez on a mouvement fini la récréation
rap esili bokata asi luka obetela lettre moko ya 2 mois kende ayekolisa su mwa bafilasa fo ozokoka eloko te tokota studio bientôt siti lobi na chetemba affronter brigade na mwana ojantamisi oyo bayebi obwaka te yango na bakrio vraiment te pardon songa mimi tikeva mozwi kraka yango baanimateur atioko prese mpo kokeba na korekruta bango na mofuma petinga nayaki na yo oyembaka na mikro na ye oyo ayembela totika okese baotala ngana baotala biso kenye bandaka na batala tuto akalikola baotala ngana olakisa buzoba oyebi delande eleka nabia yo mutu nanga omona bisese ndazaka foto ndingele bulu babitumba eza babiloko La vie est une école, que l'amour en est une leçon. Oui, ça pour la serre à ma airbag. Ma petite alors, histoire du jour. Yangai bongo, yangai bongo ye, yangai mote maye domina basisi. Bonjour madame. Bonjour. Nabia. Bonjour le béon nana. Il me m'a levé là na rendu comme ça m'a beaucoup rouge. Ni. Bonjour le banin. Pe nana. Eza nini nana. Ozo c'est tout là. Mais le docteur de la madame m'a rendu là mon papa a donné le retour là là. C'est quand on a rendez-vous na nina. Regardez. Donc, ngana nesa mukoni yuso yata na mubangu bawo. Bona ela. Kindumbo zo sala ya salite. Kuange. Nana soba. Hein? Yo, ozo bana nani? Hein? Ozo bana nani? Ozo bana nani? Wewe mtu zo bana ye? Wewe mtu zo bana. Songa. Mais moi le bana nengeni. Mélodie. Hein? Allez, so. Hein? Oh, yo so répondre ba ça de na camarade na yo. Mais na ba rendez-vous na na okene e akuti za ya koleka. Yo so tu na ngao. Abeng tala zo benga ye. Yango nda. Mais il a respect, bon niveau. Ah, il bon niveau. Et moi il est ni on pas bon niveau. Mbongo na bokolo lilo awa. Soki na récupérer yango. Et quand on a salle de martyr, oye bien mo. Oye ba dépense na salle ndoto na yo. Yo zalamu. Oye ka ndo la koni. Mais non, mais c'est la photo à Kala. Il y a des photos que vous avez joué à Kike. Il y a des ouais, d'ailleurs, Kalasiko. Il y a qu'à son nom, le matin. Il y a aussi des gens qui n'ont pas de bon, on te donne, mais on va nous passer. On va nous passer. Dans la famille, ils ont encore. Bon, ça va me faire on va aussi ça va me loko. Yom to solo ba yom penza. Peta mélodie. Mon ni to kayo, faut tika na pesa a utila tu. Et si na yo, so na yeba na ngo ta mbwa moko ta na commune nini, na zo mbwa na boko la po akolinga kuswanga te na ba vie na kopesa yi. Mélodie. Wa zo ba nanga boy. Mélodie to kono ba nanga boy mélodie. Yom to kono ba nanga boy mélodie. Atungoli kichaku, atungoli nini mélodie. Ah bisoise eleki. Et puis je viens d'apprendre que na élection candidature na pesa ki papa Chaba yaki awa. So nga na zo atiti za pour na mélodie. Partout qui na osala kindumba na ye, nga fait la campagne, il y a détruit. Qui na lobi boya ka détruit. Te me mona za pas maté. Ici, c'est la rabila mala en nyonso bazo tumba lelo, personne va lelo par makabo. Et puis nga Nabia bironi na ki sasa ezali po boma mutoko futi mbongo na yo. OK futi mbongo na boma. Non na ningi na soni. Mutoko melodi so bomie. Ntambe ko to mona bien. Olina ntambe la sala tazo atambo maye yo mi bomeli na place nzambe. Tiens. Mundorenga na moni babe moko yena ndako. Mélodie diable. Oyo ka diable akomolala. Diable akomolala. Mais ko ozaki na makasa ko tout et potom songa na ko kokata te. Mais tu dois dire ba rhinocéros ba zèbre. Les kofi moko yanga paf. Réduit à comme maille. Mélodie nzambe. Nation zina peksa ngobeta ba makofi. Po yena kusimbele na no wapi. Tala mwanzoto. Tala na mwanzoto. Mélodie ebi suni singa ni kono zuma musuni. Ayaki dikolo ta mukie. Azuma musuni. Oyawa sama peka solo oui we se tondi. Yo zala mutu.
se calmer papa. Se calmer faut là qu'il y ait Lausanne. Faut là qu'il y ait Lausanne. Na kini na ko se calmer, il faut Lausanne. Bon, c'est plus nous qu'on va en salle d'attente. C'est plus nous qu'on va en salle d'attente. Comme ça, nous allons réfléchir à un projet. Nous allons éviter de maquiller les couleurs pour m'accompagner les qui tellement trop. Oui. La canisse, tout ça, les boubous, gana, chalibad. Et puis tout ça, les mariages, ensemble. Et puis, la carte quartier, tous allez foyer moko moderne. Et nous sommes donc le seul foyer où ils ont qui béni par putain la quartier la biso. Donc tous un modèle. Mais les lots, ils ont les kelanga. Ce qu'on t'a les lots, dans un sous-sungate, dans un cocolia sous-malamte. Vraiment. Oui, bito ça kana mwana bo moko ya mwasi. On nzamba pesi biso. Oya sima nzamba benga ki bango. Bien que nazangi ba mapasa. Nzamba benga bango. Ndele bazambi sato. Bon mwana kaka moko yo. Vraiment. Boyindo. Akomi ko kolekela biso boy. Mais eloko nini vraiment naza ko comprendre te. Tokende pas banganga ou bien na losambo ozo kende ozo tie na losambo yo mama l'ingénieur mobimba ozo tie ye na ozo ko meka ko tie na losambo mais mwana aza ko changer kaka te mais nazo yeba te yo mama yo za mama na ebite nga na bimaka na ke musala na zongi mwana zola la suna ndaku te mwana koya sola masanga cigarette tala mukolo na ko fuye na kati ya basak na ye na ko kutani ba cigarette na ebite tabana iko kanisa mwana na tinde na internat iko simba pe karaté pour partout déjà azana donc cotation moko oyo ba ko senga ba bulletin na kala. Ce que tu côté conduite, les agneaux sont mauvaise. Une fille vraiment à un modèle T. Donc, naïe bité zo le kelangai. Nangana le balai moko kande yaka et la kingai bon akende pas banoko naïe mais finalement la fandi na biazara moine. Toko boka été. Mais photo luka ndenge nini mwana wana tozongise. Mwana zaki boyete, mwana côté maternelle, école primaire. Kaka na secondaire abandi ba humanité moi na changé quartier tozaki ofanda liboso moi na zaki kobim donc zaki même na ba camarade ozomona mais koya kaka to changer quartier moi na komi ndenge mususu Chaba oui maman et ça passe. Nde tosalaki libota na biso ndimaki te ke tokoki koya se retrouver na baacte ya boye mpe na bacomportement ya boye so natali malamu bana ebele bazobeba eza bango te eza baparent te mais entourage ezobebisa bana mwana wana mwasi naboyaki na nga naboyaki kasi mwana nazoyoka te akolandaka mwana ngai lelo oyo tozosuka wapi yuza papa na ye yo mutu boti ye naboti na mutu mosusu te Chaba aza mwana yo okolemba ye te moyindo soki nakangisi mwana wana oyo abebisilinga mwana bakoloba nini bakoloba koza papa mabe osango kuta doma zo eseki mosika komi ntina bafrance
Pourquoi vous nous avez quitté? Maman, j'ai bakote. Bakote a bengaki. Nani, maman j'ai bakote. A bengaki. Yaya Thérèse Timba. A bengaki. Moi, de toujours comme moi, kuna, moi, moi, maman, moi, alors, dès que vous avez un apoto, mais ce qu'il y a un apoto, comme écoute le pour bana. Zomo. Il y a un moninga na lingi boy. Pour n'anga na moni boy. Malamu, ou le solution. Ou le qui est internaté. Et ça peut être internat, mon souci, c'est qui va fracapper ban. Ou ce qui boyete. Tout côté, moussa soda. Ce qui moussa soda, moi été. Ngai na limbi mwana ngai te ubeba tinde ka kuna na front kuna sika bitumbezali akene na kuna kende zo éducation okozwa mwana otinde na front soka ke kuna kufi makambo to tikali kaka boy mun ndoko to garder ka so ipazo sala le fond boy pona za ye moko e isuki pour moi ni do mazenga na zo ye bate mais na kovana na ye na kozwa mata na kogangela ete na kotalisa ye pe na mokili ndenge zaleli soko na ndi mokilo chongo na mapeka mukolo mokili ko matela ona mutu mukolo wana mabende ekokoyela na kufana naye problème eza yango te papa kitisa motema naye kitisa motema iyo solo naye a changé bizarre mais mwana wana ameka sotia makolo ate awali sute awali sinote ngana okende boloko likola mwana nga nakoko zanga mwana te pour moi tout moment tozoganga yipa zo ya mutu mabanga na asala compte quand même na fongola ye compte asala compte papa bungo sala ni saka iloko na uti sala iloko moko nani oyebi ke lobi na lete uzo abolo bolete biso sika wana nyoso na evite soko pesa mani ya obale soki nzamba bengi moto ezaka lisano te kobenga ya nzambe ekeseni na kobenga onoko abengaka yo mongongo na nzambe ekeseni na mongongo ya tata mwasi haleluya moto abengami epai na nzambe ya bando banga soki nzambe abengi nzoto elengaka tremblement eye na nzoto soki tata mwasi abengi na 15h nakoyebisa nakoya na 20h akosala ngai eloko te soki nzambe abengi na ngonga wana kaka yango nzambe abengi esili badiskitaka te kopekama ya nzambe nani abenga yo haleluya La voix du Seigneur m'appelle dans ta croix et viens sur moi. Je réponds, Sauveur fidèle, mais voici, je suis maman, Dieu m'a révélé une chose pour toi. Tu devais de grand côté. Non? C'est pas ça. Maman, oui, tiens, on a un gourou à ça. Et bien sur moi. Mon compte c'est la bilaka. Je réponds, Sauveur fidèle. Omoni, bien approche ma sœur. Omoni grand hôtel au Yogout. Ngapna yewana. Mais yo vous tiengo na likambo yo tu kusala likambo yo. Oye ko pesa nzabi lokumu te sitamene. Ngana zo kele grand hôtel wana parce que na kiko biksa pour le peuple de Dieu. Mutauti pota zawana na uti Belgique. Buya mayola. Sikone buya mayola rekoni ba kwa kaye na ba frère musicien. Avec Maxime Yembe, ba yewana ba etiki mbukusu ba British photo. Na yeko ko exauster bango aye ba munene ya nzambe. Kiko longola bango na Belgique, kumata na bango na avion, ko kita na bango, esa nzambe mutabateli bango. nazo comprendre ote si ozala nzala oyebisinga ke oza nzala na pesa ata 500 francs okosomba ou bien 1000 francs okokota malewa olie eza to mpo bano otelemisa bano oyebisanga ba n'importe quoi ata outi inter elobeli ngani nga mpe nauti inter kuna outi pasee ngenda aye siko abenganga ke ozwa babiloko nanga nauti kozwa biloko nanga ole tala papa toza nzala yebisanga na peso mbongo bien sûr ma sœur mais c'est vrai ça bien que nazala nzala mais nayebi ke liloba nzambe onoke koteya bato un jour nzambe akolongola nzala oyo naza nango basere maduku ngenda wono kuti kutala lelo soki liloba nzambe akufungula mato ya yoki epi asaleli yako likambo eza wana ndeko soki olindi mpona moni oza terre a terre opesi nga adresse nga na koya nasola yo ma fille oza mwana oyo ya ngai me ntango mosala nzambe aleki motema ebeti natali yo nabengi yo
Nzambe, Dieu m'a parlé quelque chose. C'est quoi le problème des amis? Il y a un clair, les amis, ou bien problème il y a un et ça temple le limo santo. Bon, na bien côté, na bien côté ce que c'est. Mais sans adresse, na ya to sona, pour nous aller polo. Na centre ville, on a fait battre pas maté, na ana ko. Na venu Lubef numéro 3. So ça a besoin na ya ko za nzala, ko za besoin ko lia ya ko lia. Et puis soit ça a besoin bon ma ya ngofuta transport. Non. Oh mais toi tu dis que tu pas ma vie. Problème na passer ça ya. Atali singa na exote yo. Ngara ko ya, tu ko na machine. O ko prendre munene ya nzambe. Eh, pona mbona kuzwa na ngati. Eh, pesa. Pona mbona kuzwa. Eh, na kuzwa na ngai mama. Na kuya masere. Na kuya. Nzambe za kutalisa ngo za musale munene za kuyeba te. Nzoto za temple elimo sana. Me temple komi na mipende libanda. Toro nyos donc mutu to za kusaka na temple. Donc temple komi na ulukula. Nalo banini.